esengo mpe mapambo ni biso toza libota na Yahweh batu ya ba valeur na ba principe tangu ba jeune ba bombi liloba mokolo oye kokisa mi kembo na ya Papa Deya azaye kolia na sani moko biso ndenge zalaki ba bosangselo nyoso na sani moko sikoyo kalate akoma na sani mibale na sani ya mbele azokoma pa azo merite ba respect na ye pamba te atamboli na bolingo na ya bangonde ba kosangisa biso le 27 pour nankembo na Yahweh. Est-ce que tout moni bango? Est-ce que tout yambi bango? Tome mabango na mabondeli mokolo wane pesa mela biso chaleur oyo pona kengo na Yahweh yango tokotalisa mokolo wa meto bosana te chek wana baba ndavi na nzala te to ana poto